Bonjour Père, bonjour bande de konabiso ya lisolo Congo. Bo s'abonne pe bo like na lisolo ya Congo sur YouTube. Ezali chaîne na bino tokoloba. Tokopanza. Tokoloba boso pe bosolo ekosi kolabiso. Tolobaki biso ba diaspora to zongeli vraiment masolo politique parce que to tikaki tamwa muke to moni non. Il faut tozonga. Kozonga nde na kati ya mboka pe koloba bosolo ndenge politique ezali kotambola. Lelo na ekolobela mwa na biso moko boye. Bokota la e bien. Azali congolaise. Avandi na Finlande. Kuna na eloko yo mindele ya Amerika ba bomaki noir George Floré, yé na kati ya Finlande a parvenir na ye moko ko mobiliser 3000 personnes pour na batambola na njela. Eza likambo ko sakana te. Mais soko to zongi mwa moke na sima. Elakisi nini? Elakisi lolenga bana na biso oyo na kombo ya parfaite. Parfait Kalala, parfait Chikala, parce qu'on est à combo ya papa nae. Soko botali papa nae yeyo. Azamutu oyo, abandina nou, idepe si banda kala. Wana toza bana meke, toza kosakana, ti, tobite. Biso yifo toko ta idepe. Lelo aza representa ya idepe na Finlande. Na Finlande, yewana, bota la mwana e kotoyo, mwana e parbite, nga yifondo nan zwa lokola papa, na banana kobunda, na mboka oyo, bongo na kende lisusu kobunda na Congo, kola kisa, lo lenge nini, oyo, bana na biso bazali kozwa formation, pona lobby ba kende ko défendre mboka na biso Congo eza facilité mwana mokene ki parfaite azwali kanisi alobi tata tala babomi moto na biso e papa policier ya mboka Amerika ngai pe na kota na nzela ne fiske toloba non na racisme non na likambo ya posho mwana wana azwili kanisi Bota la nenga bimisi bato. Batamboli. Bokomo nango na ba video tolanda. Bomoni makambo asali azali mwana moke me na ndenge papa ne atambolaka kubundela mboka ye palobinga tatanga pe fona meka abandi kobunda aza mwana moke soko na pesio mbula ne okokamwa batu oyo baza distrait na Congo Biso toko sala bana na biso lelo ba kende ko bundo la etat de droit wana. Tant to lobi to soutenir Félix, to soutenir rien. Parce que si rien ne marche, lobi biso toko sala te, bangonde batu bakoya ko bunda li chouchou. Ko bambo ke sengele tambo la boete. Mwana oyo aza mwana ko pesa longonya.
aza mwana oyo azali moto akolanda sima sima, azali mwana oyo tango totunaki alobi papa nga na kosala kelasi ya mibeko, papa nalobi yo osala kelasi ya mibeko, tala makambo mwana moke asali, une héroïne ndenge balobaka na français, biso tokobenga ye azali oyo azali komema bato etuluku na bato boye. Ezali mbala liboso, ezali bato oyo basengeli bazwa ba formation appropriée, parce que tomoni aza moto makila moto, ye akobanda kolamusa ba congolais, ye akobanda kolobeza boyete ezala boye. Aza mwana moke, eza mwana oyo vraiment il faut tolobela ye na mokili mobimba. Il faut vraiment tolobela ye, tolobela na mboka ya Amerika, tolobela na mboka Afrika, toloba ah oyo aza mwana kolanda, botala ndenge atelemi, aza kobunda mpona likambo ya poso. Ndenge basalaki awa na mboka Amerika, bato batamboli mpona George, ye pa lobi te tatanga na kotikala nsima te. Lolenge olakisaka biso, lolenge tobandaki komona yo na kati ya babiloko ya IDPS, na kati ya kotelemela mboka, nga pe na kotelemela likambo etali poso. Asangisi 3000 personnes. Tolanda lisusu mwa moke na video. Bolandi lolenge nini aza koganga, bolandi lolenge nini mwana aza koganga, aza mwana kobetela maboko. Naboyi kopesa bino mbula na ye, ezoko napesi bino mbula na ye bokokamwa te, elongi neza kofunda mbula aza nango. Biso bakongole esengeli mpe ntango toza kokolisa bana, bana bazwa ndakisa, bazwa lokolo, bayeba mboka eza mabe, na makambo ya mabe totelemaka, na makambo ya bien topesaka longonia. Nasepelaki kosala emission oyo mpona kotelemisa lisusu bendela Congo, koloba mwana moke boye amemi etuluku na bato, meza moto akobetela maboko, toloba ndenge nini bino ezalaka soko moto abeteli moto maboko bokomi koluka mboka azali, aza moto mboka nini? Aza congolaise, abotami na Kinshasa, azali deja kobunda mpona motu oyo bato oyo balingi onyokola bandeko na ye, wana kutu aza ndeko ya mboka mopaya. Bongo soko banyokolaki congolais, bongo soko amoni peuple congolais aza kosufrir, soko tuza na bango 5 mboke bongi. Bolanda batu mutu oyo te okomona lobaka likambo na litoyi, me okomona ye aza koluka place nini lipe kobima. Politiki wana nde toboyi, tozongi nalobaki biso ba diaspora, tozongeli vraiment politiki. Tokoloba bosolo bosolo ekosikola biso, nakoyamba ye en direct, boyeba likanisi nini ezwaki ye na mbula wana abima mpona abimisa bato etuluku na mboka Finland. Eza facile te oyo tobengi Scandinavie, ezali mbala liboso bamona eloko wana na misu, me bato bazwaka bilili batelemaki, bato ya presse batelemaki,
Bobi alo kwa buwena ni salama na Skandinavite. Bapanzi ango. Bapanzi. Ndenge bomoni wana. Bola ndalisusu moke. Bo sabone, bo like na lisolo ya Congo. Tokolo ba bo solo ekosiko labino. Bomoni lolenge, oyo ifoto bundela mboka na biso. Tobundela mboka na biso na makanisi. Tobundela mboka na biso na motema. Wana, Congo ekokende liboso. Kozala te batu oyo toujours balobaka na litoyi. Soko mutalo bibe, mboke fo marche na be ya bitebe mabe. Soko marche na se kitoko, soko landi se na ye, ezali pona boma mboka. Merci na président Abiso Félix Antoine Tshisekedi. L'intelligence des institutions. Tant que kozala wana, tant que toza komona, oza kotambu sa mboka na limemia, toko zalawana pona ko soutenir yo. Bo sabone, bo like na lisolo ya Congo. Na pesi ba bambote na batu o ba soutena ka lisolo ya Congo. Marc Bwendelele oya maminga lula. Nike oya bobi batantu. Fisto Mweni oyo ya Pembe. E bana bandal bana Kinshasa, to soutenir l'isolo à Congo, to koloba bosolo, bosolo ekosiko labiso. Bos abonne, bo like, sur YouTube bien sûr, na l'isolo ya Congo. Bye.